Shalom peuple de Dieu, tobeteli Yesu maboko esike swami biso. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Bakisa na mulolo makasi. Bakisa mulolo parce que aux attend de victoire, aux attend ya gloire, aux attend ya manifestation ya fils de l'homme. Samba pambola yo, benga ma voisin, la moussa ba ta famille, le matin ya prière et coquille. Dans le mec temps mutuna muto ensemble la ponaye. To sangi prière en boka, mais si quoi tolingi mutuna muto ensemble la ponaye. Dans le mec la bino na fin de l'année oyo, diable a préparé makama et belé. Pour la vie à Batou, a préparé Baliwa, ya ndenge la ndenge, ba mort brisque, a préparé ba accident, mais faut tele mama kasi na lo sambo. Alors signaler ba obalali, la moussa bango, signaler ba voisin, Zambé a pambola yo, to sa concentré la titi da prière. Mais les prières à l'élo na olinga. To salango par rapport à makambo to vivaka. Na olinga to développer ma requête na biso par rapport à vie otomenaka. Na lingi to sambela makasi. Ésaïe chapitre 8 verset 23. Bible solo ba les ténèbres ne régneront pas toujours. Mais ba œuvre ne sont ténèbres sans la contre biso pendant ta moulaï. Togomina tamba frère on s'arrêter. Et togomina tant to vivre bonheur ensemble. Ça la concentrer na titi da prière, to lingi to banda prière. Na olingo telema likolo place ozali. Parce que prière ouais c'est ba vaillant. Belebe faut to renverser force à diable zo telema la biso. Nguya telema la tamulaï ane il faut s'arrêter. Naboito yaga le 31 ou le 30 décembre. Tobandolo ba année de victoire, année de faveur, année de gloire. Est-ce que quand le 30 décembre ou bien le 31 décembre prière quand la journée on a dem to ko sala ke ma munyo so ezala bien no to bandiango déjà avant. Comme ça le 31 to le 30 décembre tu as ko chanter victoire peut to proclamer année ozoya lokwa année de grâce. Alors, ça la concentré dans titi da prière, to lingito sambela. Nalobi, le 23 novembre, to banda prière, il a traversé la mer Rouge. L'église Exode. L'église Exode est en avenue Wacha numéro 7. Avenue Wacha numéro 7 est à son côté à partir à Kimwenza, au Kiti, pendant la moissée, au Leki direction 6e rue. On continue mouké au monde à Wacha numéro 7. Son côté à partir à Bongolo, côté INSS. INSS est à non loin à hôpital à Kram. Au continue à entrer INSS, ok, tout droit, tina veni Wacha. Au continue à droite, na yo, numéro 7. Église Exode de Zawana. Numéro na biso, ba affichango na télévision. Et Zawana, so lingo obenga biso ata après mission to to pesa tampo na ba appel Zambe apambola yo mais ko benga biso sikote to sa concentrer la titi da prière batu ba olanda biso na Brazzaville batu ba olanda biso na ba province na biso ya RDC awa pe batu nyonso o bazo sambela na biso na ta o Zamba pambola bino to sa concentrer na prière to sala. En tout cas, Nzamba pambola ba oji nyonso. Tona olo ba oji ba tebele ba comprendre te. Oji za ba base na biso ya ba pomba. Alléluia. Do ba moto ezobo mana donc na ndenga osakana te. Nzamba pambola ba oji Zamba mona bino. Ebike moto yolo ka uke bomani. Lobi to kutane belé na 17h juste l'église Exode. Donc prière à lobi ezande somme. Na ebisio bo soki bobomi moto ba pomba
soki babomi moto après koboma moto il faut basambela pona bino po makila obotangisaki elongwa na maboko soki te makila wana bandoganga e osala pe un jour baboma bino to batangisa pe makila na bino po Genèse chapitre 9 verset 6 Bible zoloba okotangisa makila mutu pa otangisa yaye amen Zamba pambola bino lobi tokutana na ba oji nyoso ba base nyoso ba pomba nyoso tokutana na église Exode na vedi wacha numéro 7 tozobanda prière na biso ndeko azobenga s'il te plaît benga biso tanto pesa air ya kobenga pona batu oba sengi pona ba offrande na bango na ba dîme na bango ba oba musika ba oba za de part et d'autre na Brazzaville un peu partout pe oba lobi pona ko soutenir musala nzambe kaka na numéro ototie wana numéro wana ototie na télévision tinda offrande na yo wana na numéro wana dîme na yo wana makambu nyonso action de grâce makambu nyonso yo kanisi toza concentré tozo remercier Nzambo abombi biso ouais épargner biso na makama na ba accident na makambo bakasi o sangisi biso na temps o pona prière toza concentré na attitude de prière Yahweh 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 Yosali samberanguya apayo bongwala kate Yosali samberanguya apayo bongwala kate Yahweh Samboyo Yahweh Yosali samberanguya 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 Yahweh l'incomparable Yahweh Yahweh ensemble Yahweh Yahweh Yosali samberanguya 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 Oh Yahweh l'incomparable Yahweh Yahweh samboyo Yahweh Yahweh Yosali samberanguya Oh alléluia samberanguya Yahweh l'incomparable Yahweh sambo Yahweh Yahweh samboyo samberanguya Bien-aimé, banda ko remercier Sambe, banda ko louer Sambe pe ko adorer, remercier Toboneli na kombo na Yesu. Sambe yonde mokeli alola pe amabele. Sambe mokilo simba mina yo, mokilo ekela mina yo. Sambe lola samba bobo, yondo pe sibisota oya ko sambela. Jésus ta domination subsiste de génération en génération. Ton règne éternel. Sambela la kokadina yo Yesu. Nanya salo kola yo l'incomparable. Yesu est l'immesurable. Yesu est l'insondable. Yon est l'admirable. Yon est l'admirable conseiller. Yon est l'imbattable et l'immortel. Yon est le redoutable et l'incontournable. Jésus ta domination subsiste de génération en génération. Ton règne est éternel. Tu es le roi des rois Jésus. Tu es le Seigneur des seigneurs. Yono kela lola premabele. Yono salikola nyoso Yesu. Yono mokonza milimo nyoso. Yosa mo santo lola. Yosa mo santo lola. Bien-aimé yoga. Toso lela maona sambe katina bomo inabiso. Bible soloba si nous confessons nos péchés, l'Éternel est fidèle et juste pour nous pardonner. Lela maona sambe katina bomo inayo. Lobana samba limbisa yo. Lobana samba limbisa masumu no nyoso. Samba limbisa libota na yo. Samba limbisa bandeko na yo. Tobondeli la kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Alléluia. Sambe mawala Yesu alikolo nanga.
Nicolas Losambo Losalatao. Zambe Kadisa Makila. Oyo Swatangisa la Golgotha Pola Biso. Otangisa Polanga. Zambe Yokelanga Mawa. Zambe Ndimanga la présence na yo. Ndima Losambo Losalatao. Zambe Batuno Sobo Sambe la Biso la Tao. Yokela Bango Mawa Zambe. Limbisa Mabela Bango Dios. Tala Bango la Biso Mawa. Tala Bango la Sango Luna Yo Zambe. Yokela Biso la Bango Mawa. Biso de Soto la plateau. Zambe Yokela Biso Mawa. Baba Zambe la Biso. De près ou de loin Zambe. Yokela Biso la Bango Mawa. Na kombo na Yesu Kristo a Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo a Nazareth. Zambe la lelima wala yo. Kati na bomo inanga. Na bomo ya batu nyonso. Obo Zambe la biso la tao. Yoke la biso la bango mawa Zambe. Na kombo na Yesu Kristo a Nazareth. Yoga. Tolobi eloko esalaka ke batu bazala reteni des fois na monde à ténèbres. Ezaka ba réclamation songolo. Tamsu ba pacte nezo réclamer yo. Tamsu ba alliance nezo réclamer yo. Tamsu biloko yo lia nezo réclamer yo. Tamsu ba mai yo mela ezo réclamer yo. Tamsu malobaka ezo réclamer yo. Tamsu ozwa mbongo ya mutu moko boye. A cause ya mbongo ala koma ko réclamer yo. A cause ya mbongo ala kanga étoile na yo. Ata obimaka la mobali moko parfois. Bato ebela kosa abima na mwasi moko boye. Et a cause ya kobima wana. A cause ya mbongo mwasi to mobali wana pesa ye. Bakanga fi na ye. Parfois mutu moko kabela biloko kolia. A cause ya biloko wana kanga bénédiction na yo. Akanga étoile na yo. Parfois kosa maloba obolobana. Tamsunga na yo toko kabwana te. Et à partir de maloba na kanga fi na yo. Bible solo bateau a racheté par le sang de Jésus. Belela makila Yesu. Na lobezo sambela pona yo moko. Belela makila Yesu ekende ko libérer na ba réclamation nyonso ya ténèbres. Oyo somikuta. Makila Yesu libéré étoile na yo. Et libéré richesse na yo. Et libéré mariage na yo. Et libéré bénédiction na yo. Et libéré musala na yo, finance na yo, voyage na yo. Toboneli na kombo na Yesu. Zambalolo sambabobo. Batu nyonso tosambela na bango. Obalanda biso la télévision. Na ba réclamation nyonso ténèbres bamikuta. Makila Yesu ganga makasi. Libere bango kuna. Makila na Yesu. Libere bango na ba réclamation wana. Libere nyonso ya bango. Na ba réclamation diable. Na kombo na Yesu. Makila na Yesu. O racheta bango. Ebanda koganga makasi. Ebanda koganga makasi. Ebanda ko libere bango. Na ba réclamation de so ténèbres bamikuta. C'est là na kombo na Yesu. C'est là na kombo na Yesu. C'est là na kombo na Yesu. Zambalolo samba bobo. Batu nyonso tosambela na bango na tao. Obalanda biso la télévision. Na baliasi nyonso ténèbres. O bango basomikuta. Makila na Yesu. Libere bango kuna. Makila na Yesu. Libere
bango kuno, libere bango. Na kombo la Yesu. Nyonso ya bango. Osala ba réclamation ténèbre. Makila na Yesu libere yango. Makila na Yesu libere yango. Na kombo la Yesu. Na kombo la Yesu. Na kombo la Yesu. Bien me semble la bagesse. Bien me côté la prière. Et ça là, on se réclame la mbongo. Zambe batoba solanda biso. Baba semble la biso. Nyonso bango. Otanga mina ba réclamation ténèbre. Makila Yesu libere ngo. Makila Yesu libere ngo. Na kombo la Yesu. Jésus. Zambalala samba bobo. Batu nyonso ba prier la biso. Na ba réclamation nyonso ténèbre. Oba somikuta. Makila Yesu. Libere bango kuno. Libere bango. Na kombo la Yesu Kristo. Yoko. Zamba pambolozo sambela bien. Nalobi lelo. Nako développer ma requête dans makambo to vivre. Nako développer mon vie actuelle. Siko tolingi to senga loboko na Nzambe. Ekende ko libérer nyonso ya biso oyo eza na ba prison ya diable. Eza la mabala na biso. Bétoile na biso. Finance na biso. Eza la ba corps âme esprit na biso. Eza ba santé na biso. Ba voyage na biso. Ba avenir na biso. Ba destin na biso. Nyonso ya biso oyo eza na ba prison ya diable. Dele me ba prison musu eza boy. Musu bakanga ye na biloko ne na toilette moko boy. Dele me musu so ko remarquer na ba kwa ya aveni. Bata banzungu. Bati mola mabulu. Po ba benediction nyonso ya batu ekanga makuna. Ekota na banzungu wana. Ekota na mabulu wana. Yango mona ka aveni wana. Ba jeune fille babala gate. Aveni wana. Ba jeune garçon basala gate. Donc vedi. Via batu nyonso ya aveni wana. Ekoma kokokana. Yokana epselo moko. Pour ce que Dieu a connu d'avance, il les a prédestinés à être semblables à son fils Jésus. Yoko kokana bato avenite. Ce qui a venu ba obala te yo fobala. Et yo na venu boza famille. Mais comment ba jeune nyonso a venu? Ba na vie moko. Ba garçon ba sala te ka ba dame kuluna. Ba fille ba bala te makamwa longa te. Donc venir ça là ba prison. Ils ont retenu bato a venu. Et ça là ba prison ya famille. Et ça là ba prison ya parcelle. Et ça pas na ba prison ya venu. Na lobi bien na ba kwa ba venu musu bati mola mabulu. Bata banzungwa minene. Biloko nyonso ya ba jeune. Biloko nyonso ya batu. Ekota kaka na mabulu wana. Ekota kaka na banzungu wana. Webi na ta moko toza osa prière mo na Chine. Nzamba la kisi biso révélation moko. Révélation ezaki ke na kwe moko bati mola mabulu. Ba mituka bato ezoya na mabulu wana ezodinda. Alors so mutuka no edindi na libulu wana. Wana eza spirituellement, physiquement po omona ka mutuka la ya mutu e umelite baby. De ça na ba veni musu batake
mituka ekokota te. Wana spirituellement. Soko sombi mutuka. Après quelques jours, on remarque que mutuka on est koufi. Pourquoi? Parce que spirituellement, il dindi na libulu wana. Alléluia. Todo senga loboko na Nzambe. Elanda nyoso ya yo. Na ba prison diable. Ezala bakanyango na banzungu. Ya bakwa bafeni. Ezala bakanyango na toilette. Ezala bakanyango na lupango yo fandaka. Loboko na Nzambe kende ko libérer ngo. Bien aimé sala batu mususu. Aza fanda par exemple na lupango mona mbinza. Abota makuna. Mais lelo longwane na mbinza. Akoma par exemple na yolo. Akoma par exemple na kauka. Mais alota kandoto. Azaka na mbinza. Donc pour dire quoi? Abima na poso ebima. Mais molimo etikala. Bozwi petikala. Yango mona muto bongo sa misala. Ekende liboso te. Aluka mbongo. Ekende liboso te. Mutu musoko za abima meme mboka oyo. Akenda mendoto na ye. Ezalaka na lupango ya salaka. Batu musuba zape bakanga bango na lupango wa famille ba bimate. Omona bana basi kitoko. Bazo balate. Bana mibali kitoko. Basala gate. Vima longa te. Bieleme lelo to sambela. Soki bakanga yo na lupango. Oyo fandaka ya famille. Poyo bimate. Loboko na Nzambe bimiso lelo. Bieleme tolingi to sambela. Nyonso ya yo ezala ba prison ya diable. Ezala ba prison aveni. Ezala ba prison quartier. Ezala ba prison parcelle. Ezala bo moto na yo. Ezala mobimba na yo. Ezala mbongo na yo. Nyonso ya yo. Ezala ba prison ya diable. Loboko na Nzambe liberango. Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe batuna soto sambela na bango. Oba olanda biso na télévision. Nyonso ya bango. Osala ba prison dio. Loboko l'ensemble. Landa yango lelo. Loboko l'ensemble. Libere yango nyonso. Libere yango nyonso. Libere yango nyonso. Nokombo na Yesu Kristo. Nzambe esala mobala na bango. Esala bakanga bango moko. Na mopango famille. Po babima te. Po babala te. Po basala te. Loboko l'ensemble. Libere bango. Libere nyonso ya bango. Omonda ténèbre kangi. Loboko l'ensemble. Bandako libere yango. Bandako libere yango. Na kombo na Yesu. Bien sambelo. Sanga libération. Sambalala samba bobo. Sambalala samba bobo. Banyo soto sambalala bango. Obala na biso la télévision. Nyonso ya bango. Osala ba prison dio. Loboko l'ensemble. Landa yango. Landa yango. Libere yango. Libere yango. Loboko l'ensemble. Bandako libere yango. Na kombo la Yesu Kristo. Sambelo, sambelo. Sambelo tambolo. Bete moboko sambelo. Plaso salanda ku sambelo. Sambe batunyos. Odo sambelo la bango. Obakanga bango. Nama bango famille. Poba balate. Poba bimate. Poba zomi salate. Loboko l'ensemble. Bimisa bango kuna. Libere bango. Libere bango. Déloge bango kuna. Déracine bango. Force bango babima. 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 Na kombo la Yesu. Bébé sambalo. Continue à prier. Sambalala. Loboko longuya. Wakangola Israël. Et libere bango. Et bimisa bango.
toilette, na ba morgue, na ba tombeau, loboko sommet, et ça mon coussin de sol, loboko sommet, libérez bango, libérez yango, libérez yango. Na kombo na Yesu. Dans lobi boye. Bolimbisi muke pona ba bazobenga. Bosela muke to pesa bino ta ya appel. To pesa bino ta ya appel samba pambola bino. Bele be yoga. Misala nyonso a diable. O salema contre yo. Bagosa balona biloko contre yo. Bagosa basala ba cérémonie contre yo. Bagosa basala ba alliance. Belebe bagosa ba boakela o maladi. Bagosa ba boaka maladi musuna toilette. Yoga na psolo moko. Misala muswa diable. Bagosa basala ngona toilette po yo bongate. Po yo balate. Parce que bayebi ke toilette esa place moko boye. Olinga te. Okokota ngo kaka. Dans du monde de ténèbres. Aponaka place au sa misala mabe. Ka place au mutuaro leka obligatoirement. Baba so benga ndeko bolimbisi. Bo benga biso tope Satan. Na sengi na bandeko na biso ya régie. So etikali 15 minutes bo signaler biso po. To bando sa ba déclaration. To sambela pe pona bandeko. Donc ndeko Alex Misa. Donc signaler biso so etikali 15 minutes. Etikali 10 minutes. Vous êtes obligé de faire des requêtes. Toi, nous avons un appel. Ça m'a pas mbola. Tant abisso eza muke. Yango to lobi boy. Be mission abisso eza très important. Pona bato ba senga ko contribuer numéro na biso eza wana ka numéro bo bengela. Bo contribuer ka na numéro wana bo tinda bambongo na bino ka na numéro wana. Parce que monsieur faut les caca de temps en temps. Chaque mardi à 22h40, rediffusion est ça. Jeudi à 6h20. Tobandi ko yamba bapel, bande ko babenga. En tout cas, batu nyonso ba sengi ko contribuer pour na émission et continuer ko leka. Na numéro ka weza wana tinda contribution na yo. Kana numéro ana ozana Brazzaville ozala un peu partout. Sambe a opambola yo eza opérationnel à tout moment. Lobby mercredi na ebi ke ba place eza vraiment limité. Parce que qu'il ta lobby eza continuité à ba prière auto sala. Lobby ya kan église Exode à partir il y a 17h juste. Prière ici à 19h30. Et vendredi, nous avons veillé de 23h30 à 3h juste. Voilà une église Exode. Église Exode, ils ont venu watch numéro 7. Ils ont Matonge. Ils ont Yolo Sud, Yolo Nord. Mombele, Kimbangu, Kauka, Kasavubu, Bandal, Limete. Matete, Lemba, pourquoi pas un peu partout, c'est les Tchango Mobimba. Alors, Totiki Tan a appel. Et là, on a une abandon sala ba prière. Nous sommes concentrés dans l'attitude de prière. Yo muto sobela. Simba place ozo kapasi. Yo mutoza l'infirmité. Bien le même programme à prière au bopé sango bato bana bopito. Tozo yamba pelo yo.
Allô? Oui, allô? Bonsoir, papa. Bonsoir, maman. Obengi wapi kombo nani? Nabengi na Masina kumi na mama persisite. Ok, mama tozoyo kayo. Ngai nazomwana nazopesa bobongela mpona ngai mpona papa mwana na ngai parce bamakambo ayebisa ngai alingaka ngai na longola zeli ya mwana me naboyaka banda naboyaka kolongola zeli naboti mwana pobisiseta akipaka mwana mpenza te ayebisaka nga kaka pesaka mwana kado na ngai makoki ya kopesola mwana ezalaka te basimbaka motema na ye akoka kokalitela mwana oyo nayebi te mpona nini nalingaki kolongola zeli mpo naboya na memanga Nzamba pambola oto osambela mama. Nako préféré bapel mususu ekotata après prière oyo. Tozwa temps ya kosambela. Nalingi bopesa programme ya prière oyo même na bopito. Mardi na 22h40. Jeudi na 6h20 rediffusion. Yo muto sobela simba place ozo kapasi. À cause de meurtrissure Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Mutunyo solanda biso. Ozana maladie. Ezala sida. Ezala tuberculose. Ezala cancer. Ezala myome. Ezala appendicite. Ezala mbasu. À cause de meurtrissure Jésus-Christ dosa guéri. Au nom de Jésus-Christ. Maladie no so kanga yo. Ebanda ko lâche yo. Loboko lo sombe force maladie wale tiga yo. Loboko lo sombe derasina ngona nzoto na yo. Loboko lo sombe force ngwetika yo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Maladie wane banda kolimwa na nzoto na yo. Ezala kiste banda kolimwa. Ezala maladie ya mutema. Ezala aveuglement. Ebanda kotika yo maintenant. Loboko la sembe force mwetiko maintenant. Loboko la sembe silisa maladi wala nyoso na nzoto na yo. Au nom de Jésus-Christ. Bao nyoso basobota te. Basimba mabumu na bango maintenant. Nyoso so sala ke babota te. Ebanda kopela moto makasi. Mabumu na bango ebanda kopela moto. Mabumu na bango ebanda kopela moto. Nyoso diable so sala te. Ozo sala te babota te. Ofandi na mabumu na bango ebanda kosika makasi. Moto molimo mosanto efosa ngwebima na mabumu na bango. Ezala bato baoleka mabumu. Bao basobota te. Ezala bato baoleka mabumu. Alors eza signe ya délivrance na bango. Au nom de Jésus-Christ. Fécondité kotala mabumu na bango. Fécondité kotala mabumu na bango. Anewe esi la te baswa basemi. Au nom de Jésus-Christ. Bao basobe la maladie cycle. Maladie wana sala détruit au nom de Jésus-Christ.
au nom de Jésus-Christ. Yo muto sala malade ya makolo. Yo muto sala malade ya mukongo. Au nom